Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bienvenue chez Chachador. Bande koni, on se voit la libosso chez Chachador. Bah, vous allez nous abonner, vous abonner massivement. Ceux qui vous abonnez, vous pouvez vous abonner, vous cliquez sur la cloche à côté pour vous avoir la notification. Sur ceux qui Chachador à tes vidéos, Yassika. Lelo, nous avons partagé la journée. Lelo, nous avons fait la shopping. Nous avons fait la shopping. Je suis un peu plus grand. Ndenge na kosala perique oyo na ko bongisa ngo bien na commission lokwa asuki na nga moko ayina kanga onsko ba gros bébé totala ndenge ekosala wana toki ko tambola tolo ko tsu mama biloka mike lo na sepi na tambola na bino nga wana na zokende kandi na yusi bino na za besoin na banda sala perique na nga alors na zo bandana na mezo ba mesh c'est que tout somme baba mèche on a pendu sa maison dans la maison en tout cas t'es qu'à baba mèche qui toko qui toko qui toko nazo bandana nukuna na sombi baba mèche na na sombi biloga mike na bio supply na roke siko na storm susu na za besoin na lukama sac na nga ya mukie na Nordstrom na za pe na besoin na kota na Ulta Beauty pour na lukama ba parfum na nga ndika kizala kibomwa singa na zo kende na komisko na mall wana na kota awa na Ulta Beauty na kota pe na Nordstrom. Donc, bah, Stormy Bali, on a côté Kangama, Nordstrom Rec, na Ulta Beauty, oyo, et Kangama Nango. Ngana na zo kende. Si quand on a la kinda kusumba pende bleu on a la surtout ba maquillage nanga pilo on a la maquillage na sumba ngo awa so na za nga makasa oke luka na mola musika te a pende ba teka bleu ko ebele ya bien nga wana na koti na Ulta Beauty ta ba parfum encore nga na za nga mama changeaka e na linga nga Yves Saint Laurent mais nga mwa mélange oti oyo sangisi isalara bien na nzoto wana nazo pona so bino pe bozala boy atan na ekosombelo mususu na kotala nanga susu na biloko misusu surtout so biloko asike koti na kotala tala nanga biloko misusu pardon atan na ile kelo mususu nit awa pinza ko na kote ka na somba nanga parfum na basile
mais na komi nanga kotala tala nanga pesu biloko misusu nazala bongo penza yango moninga na ngosa ba course ba jour nazan attend nanga so nazan attendé donc kokosa ba course nanga bien te pona nazala na ile lo misusu na banzo tala misusu so ipo landi ko somba boya ko silisa do yo kota na biloko sala e programme en somba te pamba eh kibo mwasi yango pe makamba. Nostrom na kende ko luka sac na za pour ça va sac amiki hein pour ça va sac amiki pour ça na pinda ba sac amiki pinda amiki ya miki mais awa sikoyo ba teka ba sac ba design ba sac mo ba marque mais ba sala mo ba sel na bango bo mona kaka ba kitsa ba prix pinda et en tout cas na sipela na nga awa 70% off. Non, je vois ça que design, ba marque, qui toko, ba sac à qualité, mais ba qui t'y prix. Na profite à nous, on en a awa. Au lieu que son baba bilo, ka ba pirate, pirate. Na préfère à nous, on en a bilo, ka qualité, awa. Ba qui t'y n'a pas mon prix, nan zumo sac, nan a mouki, nan moins cher. Sako Marc Jacob Nzambi na na ile ki na yango teo Nzambi na na moni priwezo bipenga makasi Nzambi na ngaye kitoko saka kalite yo ka pri boya boye pina nde komanga o ki luka biloka kokosa po ani biloka pirate po ani kalite boye Nzambi na ngaye aki na na program na ngote na tali na nga kaka na sepeli si misu pusa ngeza aki na nga basa aki na nga amike. Nga wana na zi mwa sa aki na nga amuki mwa kwa kaya ya noir na zi mwa nga wana na okende ko luka luka so na mwa na so iloko msuku na nazwa. Parce que ah oui la sangisa va teka biloko ebele ba teka pe biloko be sui ba teka biloko ebele ba teka pe na basani ba teka na bilamba surtout bilamba bana mama so okoti awa ya okubandula taka biloko a kalite awa kaka ba kombwa solo pe ya kalite ati umila na o maison. Anasko na bimi na ngai na silisi na kuti siko moye bandiko beta po mbule beta ki apre mbula mwa eclairage yeli sou libanda me malili zaka kabiso ande toza boye toza na mboka malili moko na bisa bino kala te baneje zo bando kwea tala nivo nga wana na okende na nga na keiyo.